Nazaline sengo makasi ya ko retrouver bino lisusu mokolo mwalelo na kati ya avion ya information Pro Congo Magazine pambate tozali ko matasika wa batata ba mama e bandeli ya poso ela munakati na mabota na bino Mukwata esalema kipo na bandeko oyo batia kitetu atako nenge mokonzi ya ville province ya Kinshasa gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka a telemelaki pe aboya kete sitting esalema te liboso ya seni kasi bango bakendaki kaka ba detail bozo na commentaire ya ce meeting malgré epekisa maki na gouverneur Jean-Tiningo Bilambaka kasi bloc patriotique bazalaki na nzela na cadre ya sitting na bango contre bureau ya seni oyo ezali kokamba mabongo na mwana mboka Denis Kadima. Po na yango, destination ezalaki bongo na siège ya seni epai wapi. Bakanaki kokita po na kozwa annulation ya mise en place ya bureau Kadima. Kasi ya kokamu ezali ete, bakomaki kutu na bureau ya seni yango te pambate. Bakutanaki na bapolisye liboso na bango. Ba o batiaki mato imangongi, basimba maki, botika na ebisa binoke, la police ayaki wana na ndenge ya kosakana te kaka nembo zali komona na bakar ya maya moto, na bulu kaka eko inda kasiko kamwa, nyonso le kaki na yango na kimia ba police kutu, bazali ko beta na bango masolo bota la nesi ba oyo bazo seka na bango, ba oyo kutu, ba lobi moi makasi tika to melana biso taji poto kitisa mutema, kasi mukamate zanga kite, kaka ndenge bazali komona ndeko oyo asimbami bazali kokena ye inde mpona kokotisa ye na mutuka ndenge moko pe na mwana mboka dunia ya kilanga ya PPRD ye pe azalaki interpele na bapolisie kutu honorable Fidel Likinda azwaki makambo na ye kaka ndenge bazali komona ye afandi awa na mabele na suka ya monso boka communication ya polisi tango autorité politico administrative a autorisé. On encadre la manifestation, la marche. Tant qu'on boy, on disperse, on interdit. Tant qu'on obéir, nanan. Mibeko nde, ils ont la dictature ou bien police, ils ont la dictature. Dictature, ils ont. Nangam ya blog patriotique, ba regrette ko mona ba policier ko s'attaquer na bango alors que bango ba kitaki pacifiquement. Parce que eloko oyo biso, to regrette moi, mingi, parce que la police, bazali, to sa bangouné à la police, c'était. Donc, on revendiquait droit au Isali, droit moko légitime. Yango moni ke lelo to répondre na kati ya droit wa. O sengeli ko eba ete bloc patriotique balobi e ko suka boete le 27 lisusu ba kozala na nzela kaka po na même cause. Kasi na ngam na biso tozali kaka ko tuna mutuna ya ko yeba avançons seulement polobi e ko leka lelo. Bakino bazalaki très surpris ya komona ete na tongo ya lelo lundi transport ezalaki pasi ya kosakana te po ba chauffeur basalaki grève likambo yango basaleli grève Boreli Luzolo apesi biso pa detail. Lelo na ville province ya Kinshasa population elamuka na batongo babima na barre de bus bakutana na mobange na surprise ya transport pasi bamituka ya kokonte na nzela. Bato batondi na barre de bus pour na bozela transport. Ba air ya misala pe ezole kabango kaka wana. Ba mituka o ebimaki pour na kosala transport ezalaki nde ya kowelela soki obeta na nzango te na bomwana komekate po okozwate. Ba misusu pe batomboka ki na système ba demi terrain ndenge kaka ba mesana. Ba oyo pe ba monaki moyen kozela transport ezalite. Ba banana bango kokene misala na système kaka ya ligne 11 bokula tiba kokoma c'est-à-dire bakendaki makolo côté ya bawe wande ezalaki fête po bango nde bazalaki na succès bokolo ya lelo bango pe balalaki na bango te ba trajet ya ba 1000 francs ba komisaki yango na ba 2000 francs nyonso oyo suite ya grève ya ba chauffeur ya transport à commun. Oyo ba manifesta ki mécontentement na bango na likambo etali tracasserie na banzela ya ville province ya Kinshasa. Awa kutu na kamunganga na commune ya Ngaliema. Ba chauffeur ya transport oyo très fâché, bango nyonso même moral, ba boy na bango kobula. Kutu bakoma ki komenase ba chauffeur oyo babimisa ki mituka pona kobula. Ezalaki nde yombe, la police ya nzinga ekitaki pona kopekisa bango, kotia mwa kimia. Kasi bota la ndenge bayoki na bango la police, bandimi kotia na se. Kasi mwa loyembo, ezanga gite.
Na micro ya pro Congo Mag, boyo kanenge ba chofa bango moko ba communicaki. Les mi penatra kaseri. Kala to yebaka to bandaka obanga roulage. Mais lelo bandam moko so aya. Vie wana kimbateke to yebionde ngo zalaka. Tango vanda na kimbateke. Lelo commence wa malili ya climatiseur o komi ko traumatiser ba chauffeur. Lelo to koma komona pepe akanga transport. Birode akanga transport, Ujana akanga transport, roulage akanga transport. Yango biso tozanga na bana na ba cité. Toyendeka kotika bino. Ministre ya transport Cheribert Okende, lukana nu moyen ya kosolo na ba chauffeur ya transport a commun ya ville ya Kinshasa, oyo kabango malamu pona o trouver bango solution, ba zongela kosala mosala na bango ya kobula ndenge sengeli. Po ba victime ya grève na bango. Et les populations, ce qui est continué pour y et cause la passe, ma casse, penza pour la population, oyo, et votera bino. Toko Seng appelle les sous na commissaire, ya ville province, ya Kinshasa, ya la police. Le général Silvano Kasongo, papa, kotana nou makambu oyo, pour que yon amoutou un ordre, des ordres, le kimbing na banzela, et yon na kalisi sou te, nan ninde azalina habilité ya kokangami touka, pour des ordres, et le kimakasi. Après avoir relancé table ronde sur la COVID-19, Boyeba que le Premier ministre Jean-Michel Samaloukonde na tourna yepe a kenda ki bongo kozwa vaccin contre COVID-19 nyonso oyopo na kote le la pandémie oezali ko boma mingi. Na cadre ya kope sandakisa na mbela ya mokonzi ya mboka oya senga kina bakongomani nyonso ete ba kende ko se vacciner contre pandémie ya COVID-19, né le Premier ministre, chef du gouvernement Jean-Michel Samaloukonde, accompagné par le ministre de la Santé publique Jean-Jacques Mungani na quelques membres ya cabinet na ye, akenda ki bongo na clinique Ngaliema wapi epai Samaloukonde azwa ki vaccin contre coronavirus, pe Premier ministre azwa ki ton na ye ya kosala appel na population congolaise ete motonyo so akende ko se faire vacciner pona ko teleme la bokono oyo ezali ko boma mingi. Boyeba ke Samaloukonde ya profita ki na même occasion pona ko visiter pavillon ya COVID-19 na clinique Ngaliema wapi epai ya talisi ke ba trouver kaka 3 cas ya pamba donc taux d'occupation ezali ya kokita makasi ta alati na esengeli to sala maso pona ko maintenir yango kaka ya kokita na yango vaccination ezali moko ya ba moyen oye ko permettre biso pe lisusu ba geste barrière. Nango, après avoir visité quelques pavillons, il y a clinique Ngaliema, Oezali en pleine réhabilitation, peu renouvellement, il y a bas équipement, Premier ministre Atalisi que Akozalana et Sengo Mingi, il y a comment un hôpital officiel Oyo, il y a République démocratique du Congo, Kozala Moko, il y a bas centre de référence, il y a Moka. Awa Premier ministre a eu vaccin. Bongoyo, Oza Kozelanine. Ba reporter ya Pro Congo Magazine kaka ndenge balela ko sale la bino mosala kitoko ya touroyo bakita ki bongo na kikimi kuna na commune ya Sele. Mode de vie ya kotoyo ezalaka ndenge nini ba detail na commentaire oyo bolanga. Bazali ko se sentir très enclavé pe mode de vie na bango ezali penza pasi mingi bango banani. Population ya quartier kikimi kuna na Njili Brasserie. Wapi epai, à peine 21e siècle, bota la bino moko ndenge ba tongi banda kuna ba brique oyo ba sala na mabele ya pamba, ko lamba na bango kaka na bakoni, awa ko beta na yoko tulisolo ya kurante po ba ye ba rayangote, ba sale la rande ba pano solaire. Tangu ba mona ki ba reporter ya Pro Congo Magazine population ya kikimi batali si ke, so ki ba zomo na pasi nyonso oyo, e zande po banzela, e zate. Parti nzela soki nzela bongi en plein koti yango nozo mona ke moi difficulté ya ba brika mabele ko sila ezali ko sala pasi mingi komona ndenge population ezalaka très confiné na ba commune mususu awa na Kinshasa na lupangu moko ko kikokuta plus de 10 portes
aussi longtemps que Kisasa ezali nango munene toko senga kaka na bakonzi ya mboka bozwa ka même initiative ya kosala banzela natina ya koluka ko désenclaver bakwe mususu pe ko faciliter déplacement ya population na 4 districts ya ville province ya Kinshasa. Projet Tilezelu bino bozawa na kaka pona ko bongisa oyisi esalema bofungo la pe mususu po yangonde eko sala ke ba supporters baganga. Na qualité na ye ya président AI ya Union pour la démocratie et le progrès social, Jean-Marc Kabunda Kabunda zali bongo ko séjourner kuna na Guinée équatoriale le bepa iwa pi zali bongo ko sa la mission de service au nom ya parti politique na ye ba détail na commentaire oyo. Akenda ki ko assister na 7e congrès national ordinaire ya parti démocratique ya Guinée équatoriale PDG en sigle. Oyo, et Kosalema du 22 au 24 novembre, honorable Jean-Marc Kabunda sur invitation spéciale, il y a président Obiangema, Bosimbake, congrès ordinaire, il y a PDG, parti ami à UDPS, et Kosala Penja consacré, na 50 ans d'existence, il y a parti démocratique, pe na ba préparatif, il y a présidentiel, et Zalikoya. Pour na président AI, il y a UDPS, Jean-Marc Kabunda, na malobanaye, a tel ici, et sengo, a Zalinango, ya ko participer na congrès oyo bi pai wapi ezali moment oyo ba parti pe ba cadre ba ko solo la makambu ya ndenge na ndenge pona développement ya mboka e sengeli boye ba ke ba combattant UDPS oyo ba fanda kana Guinée équatoriale ba réserva ki accueil moko chaleureux pona président na bango honorable Jean-Marc Kabunda kuna na bata. Enfin, ba protocole d'accord ezali bongo signé entre gouvernement na ban syndicale ya ba enseignant. To yebi ete, na tour oyo makambo koye ba bongo kotambola kitoko ba enseignant ba kozala mieux payé. Enfin, mutu ya souka tope usie na ministère d'enseignement a kofuta mabongo $398, pe directeur $1583. Ezali baretombe, yaba négociation entre gouvernement ya République démocratique du Congo, na ban syndical yaba enseignant na bokutani oyo, eselemaki na mbwela kuna na kisantu na Congo central na boye, basili kozwa compromis moko ya koyeba ko valoriser salaire yaba enseignant ya République démocratique du Congo mobimba. Pona yango, barem oyasika ekozala bongo applicable na budget 2022. Naboye, bakani kofuta mokoka 682353 agents. Ezali bongo, 9226 enseignants à école maternelle, 321723 enseignants à école primaire, 201499 enseignants à école secondaire, 68378 agents à bureau, Pelisousou 81569 non payé. Tobandi ete, awa bolobi, esalema peka kanenge boebi na kolaka pambate. Likambo ya salaire yaba enseignant ya République démocratique du Congo, ezali kope sa passe surtout ke. Yango pende, ezali na base ya kokita ya enseignement ya République démocratique du Congo. Avançons seulement, polobi et koleka lelo. Quartier Mazal CPA kuna na commune ya Mongafula ezali tellement enclavé nzela ko bimelezalite ya kokote la pe ezalite. Likambo ya banzela na ville province ya Kinshasa to ebite to lo balisusu nini pambate ezali kaka kopesa pasi mingi na bana Kinshasa ndakisa tozali na commune ya Mongafula précisément na quartier Mazal CPA Mushi bonzi melangai bandeko bazwami na ngambu oyo bazanga kanzela ko bimela. Ndenge bozali komona quartier oyo boye ezala kaka kana ba sorti mibale ya temwena oyo pharmacie kasi après sorti ya pharmacie kobeba kokoma mabulu oyo pe batikala na yango ya temwe yango pe lisusu ekoma na yango mavwanga bandeko bakoma mitelengano veut dire enclave nzela kobima ikeleve na micro ya po Congo mag boka bango ndenge nini bapeseli bon lokola libulu ezala kina nzela pharmacie bakanga nzela pharmacie siko batutu ya camion ya minene ekomi kolekela kaka na nzela oyo c'est pourquoi il sala même pe ba mabulu quelque part et aussi il y a aussi problème par rapport ba construction au ba sala na quartier chaque moto azala volonté na ye a vimbisa kaka lopango na ye ya munene mais nzela mai ekoma muke c'est pourquoi siko soki mbule beta ta muke pa ya inondation na ba kanne ka niveau ya mai c'est pourquoi ils ont débordé et puis ils ont bebisa nzela. Ah, vraiment, c'est comme si nous sommes abandonnés à notre triste sort. C'est pour dire que, comme si l'urbanisme existait.
parce que avant autonganda kunayo il faut baye ba limite nayo oye ba keno nzela mai ezana telle capacité mais ce que mutu nyonso alingaka le pango naye comme munene suivi ezate ba to ibiz ba ka pona kozwa mbongo ya autorisation de bâtir mais ba o wana ba ki parati que le kacha ke chaque ba moto nzela musuto za na ngote a part oyo direction outi banda prince ndeki titi ya donc fubu bungse la biso ngo po ezamo bien na quartier. Ça ba limite au bataki ba cadastre au bateka teka ba mapango oyo nde batu ba yiba yiba suba balabala donc avenir tika la mke yango ba indonation na nyos tuba mai bima bima ba mapango yango ko mo vanda na venibo donc faut moi solution pour njela isala mabien to ko le mbate ko bela ba konzi na tango ba kinwa bazali kaka ko le la po ba problème ezali kili kili na ba quartier na bango ba konza leta ba ko pesa solution po bana kinsasa ba ba kozwa kimia pe babika na ndenge elongo bani. Avançons seulement pour lobby et coléka lelo. Population ya Kimpoko kuna na commune ya Nsele bazali ko bika na pasi makasi ya mayi bango basala ka mayi ya rivière botala ndenge bazali ko vivre. Tozali na Kimpoko de na commune ya Maluku. Boni melangai depuis quartier oyo ebanda ko existe. Bayebi na bango lisola au potable ya régie des eaux po misala ya régie des eaux awa mapapa na mapapa mai oyo nde sungaka bango basale la kayango nyoso oyo bino boyebi basani kaka na mai oyo bota la pedza makambo aboye tomi tuni soki mwana mwasi oyo ayeko sukula basani tope ayende kotia yango microbe oyo pe lokola lambaki fufu azwi nzunga fufu atiki yango efana na se ya mai na likanisike longwa salite lemba nzoka nde ayeko bakisa yango microbe. Bien, bien. Kote mususu basukola bilamba mabe, kote mususu pe basukola nzoto. Bota la nenge bana bazali ko beta bazoplo na bachubu chubu na mayo kaka, yango pe kaka nde sunga bango na gomela. Awa soki tango etani, mama tango azwa ko sala misala na ye awa, amemakana bana po ayebike. Denga ye awa fa sukola basani, bilamba, asukoli bana, na suka filme ye mogo pe. Asukoli mai oyo lokola ba ope ba sisi ya bango ko sala misala bota la ndenge batie ba charge ya bango na mitu ba simi nzela bazongi ndako oyo pe lokola sisi ko sukola nzoto na bilamba tala ndenge azoto kamai ya komela ebongo ye pasi manzela ndaku azonga na miko ya po Kongo mag boyo ka ndenge population Kimpoko babeleli bakonzi tozosenga na bino penda gouvernement. En tout cas, tout ça, la maïté, la maïné, tout ça, il en haut, tout ça, là. Vraiment, il y a la difficulté, ma case, tout ça, la difficulté, ma case. Et bon, il y a aussi la vie sur maï, parce que tout ça, on vit, on a passé. Maïa, on se colle à Bilamba, on a maïa, on a maïa, on a en tout cas, tout ça, la maïté. Bah, autorité compétente. Population, y a qui peut condamner la commune Yamalou. Babel et Libino, pour la licamotali, eau potable. Ko vivre na ba condition ya boe vraiment, ils allaient quitter côté. Na 21e siècle, oyo, population, y a capitale. Et quelle est la cao potable en tout cas ali ko kamwa makasi mamengalisa bela na ba kunjiba yo kabini tozola bana gouvernement asala pona biso tozana maite mayezate tala maito zo sokola yango tombela kana bana sala likavu pona biso batu na sele sala likambwe. Mwana mboka Feli Kabala, oya zalibongo conseiller ya chef de l'état en matière ya communication akitaki kuna na commune ya Lemba pona kosololana ba base na ye. Elekana kindenge nini Voldingi tuka asinye reportage. Aya mama kikitoko, neti kaka kokota ya Yesu na Jerusalem, Loyembo, Mabina, esengwe zala ki total kaka ndenge boko kikomona na bilili. Tozali bongo awa na commune ya Lemba wapi epai bana ya Lemba terminus bazalaki na esengo yako yamba mwana yaya le kitopende kona bango Feli Kabala oya zali bongo moko ya ba conseiller ya chef de l'état en matière ya communication pe mokambi ya structure en marche pour le président et un pays de personnes mokuse oyo ayaki pona kosolola na bango pona kotalisa na bana Lemba ete kozala malamu pona bino boye ba ko soutenir mandat ya Félix Tshisekedi pamba te ezali mandat moko ya réforme mandat ya président de la république mandat au bozomona na lopoto français ba bengi yango c'est un mandat de réforme réforme na lingala na kobenga ngo eza mbongwana
Et l'ingé l'obanini. Bino ba mama boyebi bozalaka na na cuisine soki bolingi bolamba pondu. Bolamba pondu esengini. Obuka makasa. Otiamo na liboka, otuti yango, otiamo na moto, otieba epis nyo soto esengeli. Na sima moto balabala soka leki toa eko na ndako na bino ayoki nini ntsunga. Oyete. Era koyoka ntsunga akomi koloba ah iloko ekomi ko bela. Donc kolia mususu okolia na mbala moko. Mususu pe sengeli oze la biloko ebela. Poso kolia biloko ebela te okoya ko bela. Oyeba ke Félix Kabala lokola vrai natif ya Lemba a profita ki na même occasion pona ko beta mwa tour na wenze ya Terminus. Awa kutu ba mamande batondi sama kine sengo pamba te Félix Kabala futeli bango batike pona une semaine mokoka yoka témoignage. To sepeli makasi ne to monye aye awa alobina soke to futa semaine mobima to futa tikete to moni lokola aza mutu malamu pona biso mukola lero. Nangambu na yepe administrateur ya marché très satisfaite na acte oyo abakisa kiboy. Ya za representant ya chef de l'état. En tout cas, le que salami ngai tant que administrateur na sepeli pour on les alola ko sunga peuple bazala difficulté à deux fois ils ara pas si pour la refouta batiké mais une semaine ou un an dernier ba refouta té en tout cas ko sa ba malam na sepeli makasi bisonyo sotoza na sima ya vision ya chef de l'état to ko accompagner ti na suka e ko suka kaka awa na lemba té kasi vision ezali ndeke en marche pour le président et kokende na tous les quatre coins ya ville province ya Kinshasa. Boyende zalaka et longona Félix Kabala en marche pour le président. Bokono oye nyokolie mingi esilisiye mwa moyen nyonso azalaki nango ya muke talatina Patrick Mangabele azali kobwa kambela na ba nyonso bakoki kozala na makoki ya kosungaye boya kosungaye. Et bandaki kaka lokola mwa douleur moko ya muke na minu depuis mois de mars kasi ndeko Patrick Mangabele akanisa kitango mosusu ezali nde début ya carie dentaire akozwela ngo kaka bakisi air moko ekoleka nango kasi juste après quelques jours mokolo mosusu alamuka kaka na tongo boye bamoni elongi ya ndeko Patrick ya kovimba makasi ba comprendre pete soki ekokaki kozala nini nde bamemaki na ba hôpital ndenge azali boye alekani na 5 opérations mobimba et pesi nango solution ya malongate ndenge tokoki koyoka ngo na monoko ya moninga na ye oyo ya mois ya mars nde abanda yo sentir ba douleur na mino comme si ezala ki carie dateur nde ki ko se déplacer ki na sebiko na bandai après ko sala ba examen ba yisa ki ke no il fallait ba longola mino wana ba examen musu ba sali ba yo se rendre compte que d'après diagnostic na ba mwe ezala ki kiste dentaire. Les basales intervention, mais intervention on a juste deux semaines après il y a eu gonflement, il y a eu longi qui vraiment est revimba. Dès le médecin sala qui intervention on a vu le coût aussi était élevé, dès qui go singa ba transféré na c'est. De là aussi des dispositions ont été prises pour que non basale intervention vu que le moyen était limité. Tout ça qui est obligé, toi qui es en hôpital, moi je suis en Barumbu. De l'autre côté également, on a démené, mais il y a qui sa suite. De toi qui est tombé dans un médecin, mon cousin derrière l'hôtel Memlink, c'est là où il a subi les deux autres interventions. En total, ça fait 5. Il faut comprendre que c'est un orphelin de père et de mère. Je suis devant le président de la République, dans le premier d'elle, je suis devant. Dans votre lien, c'est tout. Il y a une bonne foi, une bonne volonté. On va faire un bon gros moyen et on va soutenir Wissou. Et c'est le président Wissou. Et c'est le moment où dit. En tout cas, situation où Étienne Deco Patrick Mangabele na difficulté, moko ya makasi, ya zali ko yebate moyen mini ya koki ko s'en sortir, ta lati na zali ko bwa kambela, na bato nyonso ya mitema malamu, oyo ba koki ko sunga ye tope ko salisa ye, benga kaka na numéro oyo zali affiché na ba télévision na bino, pona ko sunga, pe ko salisa Deco Patrick Mangabele.
Na cadre ya découverte DG ya ma mission TV pe Pro Congo Magazine Bibi Kapinga la Pro Congo azali kuna na mboka Espagne bipai wapi a faire découvrir bino stade Santiago Bernabeu. Inauguré depuis le 14 décembre 1947, stade Santiago Bernabeu ezali bongo stade de football oyezwami au cœur ya capitale ya mboka Espagne veut dire na Madrid. Et Zali Bongo propriété privée ya club de football Real de Madrid Oyekenda Sango. Pe Zali na capacité ya komema 81,044 spectateurs depuis 2006. Na yango, kaka ndenge bokoki komona yango na bilili, DG ya ma mission TV, pe Pro Congo Magazine, Bibi Kapinga la Pro Congo, Azali Bongo sur place pour na ko faire découvrir bino bijou ya stade Oyo. Awa, abanina na ko somba tike, veut dire Koto yo ata matche za nangote, avant kota na stade, il faut banan ko somba tike. Eh, baninga! J'ai acheté des tickets pour moi et mon petit frère. On y va. Na kanisi ke kosenga ola ta lunette pour au moins que stade Santiago Bernabeu est en plein travaux. Voilà. Tomati, moi les bandes d'abord ça va travaux. Nous sommes au stade de Bernabeu. Et si que Cristiano a tika balle na défaut. Est en plein travaux. Mais on devait quand même visiter par rapport à notre passage. Boyeba que sur place, ezali kaka na eloko moko oyo Bibi Kapinga la Pro Congo aleli na katia stade oyo boyo kabino moko. On a regretté na katia stade ezara Cristiano Ronaldo. Pourquoi? Parce que papa chéri, j'y vais qu'il y a la Ebisina Lobin. Bibi Kapinga, comme Espagne, mais regret, Cristiano Azalaki. Pour ceux qui Cristiano Azalaki, mais la Yambio, na niveau moro impossible. Na part, il y a papa chéri, j'y vais qu'il y a la Mina Dama, l'homme qui a mis le nom. Mais ce n'est pas grave. Dans mon motocota qui n'a qu'à ta stade, Santiago, de Bernabeu, ma supporter, ma gagne. Bilengi ya musique congolaise etika la kaka epa ya mutu moko. L'homme qui a mis l'eau dans coco, papa chéri, jibem piana akoyindi sabongo. Moko le vendredi 26 novembre oyokuna na payote de l'hôtel de la Gombe et kozala yakoyinda. Polinga kayango makasi po apona na yeko sepelisa public au rythme de la bonne musique yenani. Papa chéri. L'homme qui a mis l'eau dans coco, Baki Seleye Motopamba. A Bengi Sibino na concert live ya Mokwake, na payote ya Hôtel de la Gombe. Oye Zwami Mosika Tena Maisha Park na Royal, Mokolo ya vendredi 26 novembre 2021 Oyo, na 18h Ngingon, et Kozala ya Koinda. Yoka! Bongi sa kaka 20 dollars ya pamba, na lobi bien, na 20 dollars ya pamba okozala mobimba. Yango na lobi hein, bilengi ya musique congolaise, kokende na yoko lukango mosika te, po etika la kaka epai ya papa chéri. So ki penza orate concert oyo, en tout cas luko fan di sa famille hein, po na papa chéri, ezalaka toujours mignon. Tukumi na suka ya Pro Congo magi ya Pro kwa lelo kasi ya mwete toka bwana tozalinde na ba page rose oyo. Botika to souhaite joyeux anniversaire na le président Martin Fayulu Madidi ya botama bongo mokolo mwa lelo tika ete nzame na likolo. Aba kisela yo makasi pe mikolo ebele. Botama elamu na Jean-Serge Chibin la bouche autorisée ya Joseph Kabila Kabange pe ya peperde. Abotama mokolo malelo, joyeux anniversaire na yo papa Lucien Kosiandei. Tika ete nzame na likolo apambola yo pe abakisela yo mikolo ebele.
Merci pour la confiance, pour la fidélité. Vous allez vous toujours na copesa na Pro Congo Magazine. Yangonde zali ko sala ete. To sale le bino mosalaka kanenge ezalaka. Awande to zali bongo ko atterrir na bino nyonso ba yebozwa makina kati ya avion. Ya information na yango to zali pe ko continuer ko souhaiter bon séjour na DG. Pas comme les autres Bibi Kapinga toujours Pro Congo bipa yozali. Tika ete nzambe na likolo abatela yo.